Shalom, shalom, bien-aimés dans les seigneurs. Devant la caméra, c'est Emani Vision, Emmanuel Timbalanga. Nous sommes là pour vous présenter la prédication d'aujourd'hui. Vraiment, aujourd'hui, Dieu a visité notre temple de la Seka Telecom City à travers les grands thèmes qui est intitulé Le monde des esprits et les sous-thèmes qui est intitulé Qui est le porte-malheur de ta vie. Esprit nini telemela kabino. Famille ba kote kayo na mayele. Me bakangi jiklo. Mayelo ya mayele. Ate. Zamba pambola yo. Kwa resire na mukili. Isa kamakasi ya mutude. Isa bitumbo yu mutu wako isa kanavi. Soko kwa isa bitumbo wani. Ulu. Osomo na frère Moïse tellement vendre ça et voilà asongi vraiment de quoi ya yebisenga le papa na sokota na 6e atangi 5e na yebisiye okozwa diplôme Moïse na sokosa sokoso diplôme tango côté na 6e bandu ko tango na bana 6e bana 6e baso benge collègue baningo ya tanga na bango na 4e soki ba l'équipe place à 5 na 6e kabuya yo tangite bokomi na 6e ndenge ni alobina zamba manda alobina sauter Moïse côté na 6e tango bana bazo sala stage ya bisinga leader na ko kotangisa bana te na ko na saka motema mukusa na bana na si papa vanda Moïse avandi na ta bana bazo tangisa ozona examen d'état te problème est que ko ise esprit oye compliqué na zana de komoko na Kristo soba burik ijo oyo ijo na tona ye église bandaka na lettre ni na lobi bandaka na mbe tango soke ndoko sala examen d'état abimi na 64%. Mais pas toi mayel batekeli na si kwa resire na mokileza kama yele te motoko sa yote kwa resire na mokili il faut que c'est esprit soko longue esprit ndo poko amen ndo na ka place ba yembi basebe mais ça na ba yembo ba prier pour prier wana ko esprit zamba pambola yo ndo na mutu mususu wa yembi botalia ayembi na yeme batu basanga na feya ba monaki niveau christian yemba ki abimisi énergie na nzembo ya yemba ki ya zemba ngoni te wana te nzembo yemba ki liboso nzembo ya mawana christian yembi au sentir que église mobimba connecté pensa na ba mama mi oyo papi na kate na teli mama mi a bouger Christian yembe nsembo wana Joël ndemo ko nsembo yemba ka nsembo ngwa mais niveau Christian yembe la gamu na ye ko zongela na prophétie ba pesaki yao vendredi na samba yebisi Christian lobi eloko oyo nganza na so 5 okoba na yango eza sanctification na zo monde ozongeli vie ya sanctification mais tango yoko beto louange na butu ata ser merveille mokolo louange toko kende te pona yeso yo ba se rester nyo sotoko la ba zwinatra ba finiki batu ba yena ba musao pomo toko mana niveau il faut que se ba yeso zamba pambola bi David balingaki bobuma ye bamiyibi bokumi na ndako wapi David to yeli mutu mususu te to yeli David mendenga échappé liwo boyezani al koyisaki déjà ba esprit
Zamba pambola. Okoso tala mutoko sote que non ngana ndenge za bwana kobala parce que na sa kitoko ebalisa ka mutu te. Parce que kitoko batula. Wera yembe angosi. Parce que kitoko pe mabe basandenge mo. Oyo batonda bote batula mibali basali nini. Ngande na yemba ngo. Wera yemba. Somme na mutaso telema lobi. Na vraiment, na ko kisa 20 ans te na ko bal. Pour bal il faut ko ese bitumba mariage. Donc na mo tala. Okutana na mo bal. Ezana mwana maso mususu ayebisanga lobi papa. Ngami moko na kutana kana bango okonje mate. Okutana ba mibali okola ba Christian ba David boy. Mo pala alenda. Mo pala tonde banda na mutu tinase. C'est une grâce. Yo ba no mona kaka teme ko tena bitumba mariage po bango yelo ka ba jo mo bo jo aso tambola lokole mutu moko aso beta 6 bitumba ba esprit tena na mibela mbingo lokole ba mo yisi kabuyi na biso zongisi c'est une grâce on a demandé ça le vient na bo mibali ya bien parce que mutu passe na kufula nanga côté nous sans kufula akosi amonike no age salini ni eki kufula nanga ya na komema yekufula imbwa tamo pa ya milaka monde des esprits okolonga te soki nanu ko isi ba esprit te mokilo yo po mata il faut esprit ensemble tombola yo soit esprit ya nani ya satan. Non, tous allez dans le Christian. Et tout côté ces vidéos, il y a boxeur moko congolais. Boxeur wana. Témoignage na ya je peux ça le dire. Dans la que recevoir. Azobeli là, ou un point et tendance. Alors on recevoir a comme moi na wewa. Vie passe. Des grands frères na yayo ko benga na Afrique du Sud ko mi ko tanga box atuko ko beta français moko ndenge moko mukete tango ba pese micro pado eloko le boso le bezani na zongi si merci pensant créateur ya makambo nyonso a comprendre que non molimo elongi senga na longa moto yeza molimo na ngate isa molimo nza zamba pambola bi Monique ndengo vana ndo kwa lipalwa ni sama kasi na yote. Eza Yesu yoko isa. Okay na hôpital. Tindika mwana tindike mwana bimi. Ozama sa ya ko féliciter. Oko isi ba esprit. Zamba pambola yo. Non mwana mutu muso zo tala mwana na bi. Abuti mwana kutu. Uzomona mwana ngwaza elongi lokole chimpanzé. Mais yo kendo mi sa chimpanzé. Waneza kaliwa yomoko bosenga bamenga nga césarienne bazolanga libumu na lembi tindika zamba manda ezaka ba esprit batelemi esprit de mort telemi place wa soko ke yo botozo comme sans âme zola kisake ozana esprit net président denga fanya nsima azana bango 7 ezali pa nango bate oyebi alongi ba esprit combien na vie pour dire les boss ya mebali ya misa 7 donc on a commencé musoso abotima na liboso bien ya mibali bien ya misa te compliqué soko ko ici ba esprit te moto e posa yote eza l'église moto musata labo ya lobi l'église tango ezo mataboyi eza prière à pasteur il fait grâce à ce qu'il fait et quand il fait zamba sala kangulo na ba oya lingaka zamba pambola oyo ko zala bino bozalo ezangulo anza makasi na ngate pe lusambo na ngate zambe ndako isi ba esprit boya place oyo ezana esprit moko zamba ko isi liboso na yo nde bendio tinasi ko zala sire na yote zala sire na moto ya tendo na mokili zamba pambola ata ozo tanga na décourager to tanga te
tanga kotanga eza mabete mais telemela bitumba oyo compliquer ka classe aba ngana ebisibino na pesibino témoignage place na tanga 6e des humanité 6 fois okotanga ti osali dissertation et combien de temps ya kosala l'examen d'état frais ya examen d'état ezali c'est l'examen d'état na découragé quand on a pétali sur loin na chair frère remania yo le monsieur soit yelinga nanda eh papa mokili ndenge ezokendele lingoza la tana papier na maboko c'est pas une volonté ya kokende classe ezali susu zokande ba esprit diabolique telemeli musu akenda lukilanga na yokole papa mani minervale na ngamoko pona foot il faut ya kokondela ngai ezataka no mbongo isangi mbongo isa no foot minervale ti ekomi ba tanya osala examen d'état ngamoko na bayele ane wani lekibo papa mani akutena mama pasteur conseiller papa mama pasteur abandi ko bendanga matoi soko su diplôme te na koboya yona se te kaka sina zota classe na yombo na tangi eko su diplôme ane zamba pambola monde des esprits batala kaja mutute ba compliquer comme tout quel que soit âge na ye osomba mutu ko na mutu ko zo mono ateza kechi soko somba olongi ba esprit belé olongi ba esprit ebelé parce que ezana mutu mususu mutu ko ya yebia peut-être ko somba ina ndenga zonge pas lokolo yo semblé de jeu panza moyizo zo yo kya ozongi semblé de jeu panza mbenzamba peso mutu na saba belé pourtant to comme na lola mamali ko zolanda tanto comme na lola nzamba peso mutu ka mamali ale bibi mana mutu kana yo otenzambe na biko komba tenzamba ko na samu kile na tinda kyo na oto ekole te au na lola oto ekole ezala kate batangisa ka pe mutu ko kuna te otanga nyonso tangelango na samu ko comme na lola boyo zambe ndenge za bosiko ndo yo kanzamba likango kaka Mikaela zwaka vie ya bien ye bango déjà polala na ndako ya kitoko il faut que ça baye esprit o eteli la kabanda kwa kitoko domo na komoto mususu vina yi mobimba la kana biko eza yesu mobimbe telemeli yonda kwa monene polala amen église au pour commander eza ko otuna ba papa David eza ki petete ba mama Louise wana bayebi nyokwa mana église na ndenga mungete bona église mona boye mama Louise ba yebita na zotonga église ba même sans chaise na so mama Louise bobanga te batu bokoya dimanche adi bosoto sambelao tuzinda na ba David bateli wese papa poni no selbi soli kangwa ko na tuni ba na selbi nini batu bazate même kolonza ba ko isa keso jambe ko biso au fungo l'église okosa le loko moko te na mukilo so ki esprit ensemble apuye yote esprit ni na famille na bino izolande donc on a mutu mususu za na kindumba famille amen nakutani nande komoko mwansa ya ibisinga papa na ngai s'impliquer na likambo na ngai tala biso toza na famille moko mabe na toni bino boza famille ni biso ba kongo toza la bien te na toni ye na kitanzo yo po yebiko no bino ba kongo boza la bien te papa na yebi papa na ngai kozala motema malamu mama na ngai me bande kwa papa bande kwa mama makambo azoli bwana ya solo amen monde des esprits pas compliqué comme moto ba monika sana venir donc comment na besoin de forme ko ba bisi
batelo moto c'est la moto donc on a pas mieux miss na âge à 12 ans 12 ans monsieur zomona te bokende boluka linete po pesa ye nyonso na pona nini pona ko bebisa avenir amen to ba mena bi na sana mundimi na ngamo kuna église mosi kitoko mayela wolokola lokola lisasi ya tazo le fufu na yemo alala denga tekali bon il faut espérer ya bouger ya fufu na muno yeba melise déjà bombé ya mudimu moto soma escalier akeni ko swelo à côté na chambre à télémiala autre que ça maladie par esprit pas moni déjà venir ya mu pas lui tout saboter deba to mona comme ngolo mususu akufina na nzungu Thomson ukutombola ka Thomson boyocha na kikalungu nayo na Thomson wa esprit diabolique musana yango yangwana un jour tozo sambeli la mama moko na mataji kibali tokendaki côté ya pigeon na pasteur baye na mama wana entre la vie et la mort babengi pasteur numéro na ye likite mais téléphone eza kufungwa baya ko benga ngani numéro le awa toza na urgence moko soki entre yona pasteur moto moko ayete mabezo ko nini lisusu ote ndengeza boy mama moko zalawa za biente bande ko tolungwe na mutuka na pigeon to comme na ipen wala jaka libiso likambo nino kangeli biso to te sentir te wo ba te sentir mukandani no zana ngoko azana kosa mukanda te boko lekate nete kindo di pasteur ayoko sidika pasteur a betu wala jembata wala jatekize to yeto komina mataji kibali ba bloquer bisu bisu na ba wala ikambo nini mukolo alelo to te sentir te o to te sentir posana posana à côté ma bé ou à côté ma bé mais problème na bino eza pasteur asilikilisu wana ndasangisa kibango siku to komina église to bandi ko sambelile mama wana yoka ba demone nga bazolo be pa mama akima touché yo za tetia wekano to kanga kiyo na yipen opete ngambata ozolinga na selo pe mabe to landi yo tina matati kibali me osali kaka to komiao ata to tikiye okoboma ye toki parce que ma touché yo na prophète bo se préparer na buto le doto zoyela ba demo ba bimakate ba salidi abi to tikali prière na buto to bosali to ki na église bande ko na banji fièvre sur le place pasteur azana église la télébi prière de mwana moko ya bisinga ya zande bisinga kanisa tango to sambelela ki mama ya nasi ba esprit nyonso ba yes ko inanga sikoyo opanza na ime ko takatesa lini maladi mususu okobika lindo ba problème mususu okukutana na okopole lokola ba problème même bitu ba esprit yo ba telemise kati na vie sampela mulimu na nzambe etombola yo amen yo koza lozo kende na mbongo na hôpital bonza gloire à Dieu soki nazaka na mbongo te maladi oyo elingaki ebomelanga bana me ba esprit nde basengi mbo bongo oyo ndenge yewe ekusile na maladi to mono yo problème ya
appendicite oyo problème ya boyo oyo problème ya boyo Moïse bozo mona wana na fanda na yenda kuma Moïse asala 3 jours bakangi robinet ya musu suba kalisusu aya ibisenga papa rafa robinet bakangi na tena robinet ni oya musu tino zo suba tende bina suba na tindi e passer moko to banda ko sambele na yo tende sur les états comme l'okis accueillir sur les états comme l'okis amelikis asube melili susu na kisi susu afandi na payo na kesu na ngebi senga sambele pona Moïse singa na longo le bilamba na olona bison sabana obine ya masubo yo bakani na fongoli 3 jours mutazo sobate ye wana za sema asube bim Moïse na kusilisa prière amen akoti na douche liban papa yaka na toni nini oye bimi na sina ya kotala ndenge so bim sikode mutabo yake ndaka na hospital elinga komo bocha ye na son lobi muto akufa katasa nini akufi loba fait est-ce que yes ali côté le liboso na yo il faut bouger Jérémie zamba zolo beke na yebi yo avant côté le moment mais koto ya soli pourquoi ma souffrance était le continuel yemoko na non peut rompécher mais ils ne sont plus yemoko na bangonde baliaki mbuma besoin de tozonyo komananga est-ce diabolique ezalaka c'est compliqué comme nazana mwana mosi moko na mataki kibali mwana na kotaka toilette quelque soit kolia kotaka toilette un jour na biso ba parana na yo oya na sambeli la ye tili lozo ko toilette ba esprit ba sabota ka mutu zamba pambola ndoko mona ba fungulo robinet ya masuba olaleka mokebo yolote lokola na kende ko suba soka ndozo suba selo nana za la base ya bitu bavina nana zile ko komplika nana zole ko kende musika na mukanda ya Esther oyo na pesi bino chapitre 3 verset 5 à 6 Bible zolo baketango Mardochée boy yuko buka mabolongo na yeli boso ya amani amana akotisi l'esprit deko il faut na silana naye ya kumona makambo na Yesu bake yuko signer ordonnance dengeza boy Mardochée loko liboso akenda kotuna esingela kayeba ke amani esingela kayeba ke no Mardochée aza ekolo nini zamba pambola yo bitombe bandelwa Masa libota bayuda alonga kangote beba yebisa kivoir même amana motozo bonjiswa na za muyuda bango ba esprit na bango ba ko isaka yangote dika esprit na yo na quartier moto moko ko isa yangote soko lobi amena bien et la attention ton avis place ozo sala musala ataba chaki nguma nguma wana finana na tongo bokuta ya kufi de komoko na Nord Kivu ya zala kisoka sobi na ikono bato musuba ko sala pe na video wana na kati chasseur à makasi soko bisi na sana posa ko lia antelope abisi sala na kende samba na soya na ngusi soka ke Yesu ka koti na zamba abongo na kakoma kalion sikoye yesema ke bamindele moko bazake pe na kata zamba baki ko soki minere sokini tango bamindele bakoti na zamba batala lion bamindele batala lion boye aya sala biso mabe mundu ki toi bomemo bazu lion bayena na mboka famille ya papa na bantu koleli bomindo bona biso ya kotaka na kata lion eswe diabolique probonjiso bakoko tata na kata kuna doko mona
mbulu moko bazoleka na ye na nzela soit ntaba mais niveau ntaba zotalela yo zotala aussi oyo ntaba te oyo mutu nano okipe bato bazolebela kwa na te donc na ko soso mususu aye na lopango ajota kakajota alors osali le bako yepa sali boy kasi oyebi ndenge na yelite esprit nyonso bakochelo na kati ya eloko nzamba pansa yango lo bamena pete na zolinga tosambela zambo ya bundele kamilumu abundele na pesibino kaka exemple ya Moïse 5e atangi te ayibi makambo elekaka na 5e te mais nzamba amanda ndongisi Moïse osalaka stage obanda mpe okende classe ayibisinga lide ngana atangaka deja Saint-Esprit azotangisanga nzambe na yo nzamba remonka lobi ya kobunda bien aimé soko okoyisa esprit te bato bakobwaka poudre yo kobwaka te soko okoyisa esprit te bato bakotya alliance na mosapi yo kotya te ndenge na tukoyebisa bino omoni moto akei na hôpital boye aboti mwana mobali ezali mpo na nguba te douleur ya mwana mobali na mwana mwasi ezaka ndenge moko te soko oboti mwana liboso mwasi amipele mwasi amisato mwasi nano oboti te kasi nazoyebisa yo po mokolo koyoka douleur ya mwana mobali mokolo koyoka douleur ya mwana mobali okofinga mobali na mama Gisele na soko sa douleur ya mwana mobali apemaka te botuna divine makambo mwana wana asalaka ye soki mwasi na ya botolo mwana mobali pese bizu ya désordre vraiment samba pambola yo douleur ya mwana mobali okomona mwasi lokola azolinga kufa nete baingénieur bo nzamba asunga yo yamba lo bota mwana mobali nakabelo mwana mobali na kombo na Yesu Oto Hermine abenganga na telefone papa nazokufa na nini me Hermine papa lobani loba papa mais sinon mona yote papa lobani loba papa nandai pourquoi il se suit wana c'est la facilité na yango bana mibali nyonso baza place respecter maman na bino ozwe loko kapele mama oyo ya boto yo kopesa nanu papa afante banda na mama kosoki mama te bandi tala nanu mulayi ya lifo yo yebi ndenga kakimbisaki mama na bango bato milayi boy azaki soki azonyolo kasa bien aimé sambela ko isesprit esprit nini ezali kobundisa nango mama pasteur lelo ilifona kapela yo bimisi mobali aliboso yamba lo bimisa pe basi ope mape lelo ilifo yebisa ngai yakende kolesi paji zamba pambola bi mwana mobali muso bota makana mobulu banda na libumo mama na ba zamba pambola bi nete ba semilio ndenga nyokola kama mama na bango na libumo na mama vani nakufa papa remisi bana no boyoko papi Janisia yo lelo il faut pesi mama na bino merci encore yo ndongo zama kamakasi boy makamasi bandela banda na libumo zamba sobe na Germanie na yeba kayo na consacrer yo prophète banda na libumo mama na bino zamba yeko na pesa kayo libanzi banda na libumo mama na bino na zolinga to sambe tiseka lelo il faut futa jivi moto abimsolo mwana mobali bo lobi soko ti musala zuwe lamba isayi ozu sapato pesi otali telefone na yona ya nanele soki ya yo l'écologie jivi yo le faut na téléphone à cher moi si ba pesa ke lo kwa bien moi si ndasala ka lokuma ba mama na zolo ba mabe moi si le faut la ngembu ozona ngande to sana mama pasteur ngano kola ta makasi kule kama mama pasteur te iloko no soma la mu ilfeza ya ye
mais yo te yo kolingo chuba mwasi azosala bo bakofinga yo soki mwasi na yo aza sali te mwasi apakolaka mafuta ya bien ye moboye otindi ye na mbongo na wenzi ye moko azoyemba na balabala moko te akokani na yo nakopesa mbongo ya wenzi moko te akokani na yo na mibali ya aseka moko te akokani na yo okoyoka mama azoya kotuna na esengo elozola nino siko pesa ye 3000 ye moko akotuna yo nakobana nini ezalaka ba esprit de telemaka mpona kodiminue vie yango nazolinga tosambelisi lelo na bito zobima avant makambo obima lisuba 13h abu yo nde moto yaka na bamili mwana nete ba mosusu yao bebi verset na teyilelo mama leso bebi verset na teyilelo okota déjà pasteur sote oyaka enfant elema likolo tosambelisi Ozaire ni 10h 11h nani okokite le lobo bima 11h okende pokende kotala famille na bino yo pe banda ko yaka avant nete pa David boye obime okoki kotala nanu fiancé kota akoma wapi zamba pambola bino telema makanisi na yo motema na yo payitsa kobongisa makanisi te nazolinga osala priere esprit nini batelemisi liboso ya mosala yo ozosala bible ezoloba le précieux trésor d'un homme c'est les activités satana akombataka misala ya bato na misala bato ekende liboso te loba frère ok kaka ndengo matisi fe wana eswi nyonso batelemisi na misala na yo na vi na yo mpona kopesa yo eshek peta maboko panza yango lelo panza yango peta maboko moto ekita moto epela moto epanza eswi nyonso molili lelo oyo etelemi na vi na ngai oyo nyonso ezolinga komplike ngai eswi nyonso ezomema eshek lelo na ngambo na ngai lelo seigneur na panza peta maboko kombo na yesu kombo na yesu kombo na yesu moto ekita na kombo na Yesu nazobana kokwisa esprit de fond de langa et fond de chance langa et fond de mbongo langa et fond de tsengo langa le kweya na kombo na Yesu landa ozo sambela me okomite matisa dimension ya prière demo oyo telemi liboso ya projet na yo eswi oyo batelemisi liboso ya projet na yo libere nosu olingo obelela moto na nzambe demo nyonso batelemi liboso ya projet na yo moto na nzambe ewuta likolo epanza ye lelo peta maboko na kombo na Yesu na kombo na